nasema koloba sila lembi nakoloba nini na nzambe motati na ngai pa ya sirilikina awa misono na kompli moto mbongo pofrese moto oye Al-Qaïda Al-Qaïda nayaki te ezeka masa tozala ti mpe babebani bakabwani apinga mpe tozala mpe na présenta ye mwana mai moko boye kanta ya lala napesi ye mbote mwana njili me ngam nabimisa ye na pari ya bana njili bayeba message oyo ndeko nasalobi bakozwa te mpona tai vitai na yo c'est normal omoni nga namona kaka mutu soki aza complexe mutu afinga mpona nga namona nga eza minduki ya bafaible so mutu afaible akoya na mafinga soki atokeye na tozonga mutu ayebiso aleki mpo to mobimba na bino napekisaki ye langa joie napekisaki ye napekisaki ye ezobimisa aventurier yo ozaka na coupe osombaka veste chemise ozochange kaka coupe moko wana yo so mwana mutu moko alobi ke aleki mpo to mobima bilamba asali 7 émission 8 émission na chemise na veste moko wana kaka tamboli ero oleki mpo to mobima bilamba so osali 10 émission fo bato ya mona 10 pièces ya sika on a 5 sapeurs en France d'abord. Et si on attend l'équipe de France, la Suisse. La Suisse. La Suisse. Simo Gomes Bamba dans la Suisse kuna oh yeah, à 8 ans trop, à Zomo on a sauté ça fait 4 ans. Tout le monde a des sous. Depuis il y en a. Depuis sont mal Vuitton. Parce depuis il y a livre Vuitton là, parce 4 ans il est déjà. Ah. Pas seulement encore. Ah. Anda pour Maya la zela et si là il y a des sous. Le bon lecteur goût donc. Voilà, on a vérifié. Ça fait un complet belle ba au tsara makele. C'est ba un complet pas partir dembo wana onti. Ça comprend. Non, fais garde. Ça s'appelle à couper yo. Oh. Sapera coupe ayaka neti yo banda ofinga batu oya boye sapera coupe. Voilà, mesdames et messieurs, bonsoir chez vous, bonsoir à toutes les personnes au Batal Arabiso. Merci tabandeko ba pesa biso litoyi et puis misu ya romo na biso. Na banda kuna bino tozo kokota na ba télévision na ba téléphone na bino na ba ordinateur. Merci na force wana boko pesa biso. Merci na yo bienvenue ngoi. Na ndenge oza kopesa biso image ya qualité. Lelo toza na réel plaisir vraiment ya koyebisa bino ke toza na moko. Mboka na mboka ezaka la bakonzi na ngo. Ya le roi na makambo yo. Ya batu mususu baza baptisé to bakola bongo na famille bayebisa bango partout kokende kozala mokonzi et puis kati ya Paris ya na bakonzi et na kata ba magasin eza na bakonzi nango. Lui il s'appelle comme ça le Fumu Cyril Ekina Fumu ya Moschino mutamatisi to ya Moschino qui te pesi bonsoir na. Bonjour, bonsoir Patrick Massoudi. Bonne santé. Santé kitoko. Bel homme toujours. Les gars, Moulaye. Merci toujours. Moulaye pe kita kontara na kata sa. Moulaye pe kontara, Moulaye omoni la diata ya avantage. Moni bachaso bachelo ka mutamuko sena mutamulaye ozomona kage. Moulaye zala ya taille mo avantage donc là. Na magasin to bokota ba bisa bino pe ba pesa bino ba poids ba sala ndi. En fait sopo vimbi ba webso mo muko vimbi par rapport ba ebi déjà net biso na ba Moschino dia ba ebi ke peut-être là ta taille 54 56 mais évidemment musupe ezala ga même sous centré musupe ezala large ça dépend mais so bo message pe na boutique ba oui ba mona évolution na yo pe t'as pris du poids t'as fait ceci cela na cadre wana ndenge ezala ra quoi Fumu na kata Paris bato batala ka mingi na kata Paris bato balinga nengo lata kata famille ya Paris bato ba confirma Cyril Ekina sa père na biso identité na yo lamba mais na bato belé babi ko sala choix ya greffe moko eza conseil parmi oyo papa wemba aboya ka lobaka ko kangama na greffe moko eloko ya ina na vina mais pourquoi bino ko sala choix bino bozaki ba disciple ya papa wemba bo sala choix ya greffe kaka moko ya ngwana ndolata te en fait ngana sala pena choix ya greffe moko te mais omoni griffe Moschino bato pena basatandaka nango te omoni to yaka bapoto
En fait, la génération na biso tout o lelo tout ça perd tout bani. Parce que biso tout na l'an 2000. Ana ya poto presque. Ana ya poto na ne 99. Zomona. Si to bani on se connaît. To la tête ba griffe tout. Mais na 2015 ena yaki ko chassete na Moschino et sengelaki na prouvé de quoi je suis capable. D'accord. Na monisa batu, na monisa mokili ba pièce. Omoni biso ba congolais to tambola na ba boutique tout te. Ozo ape na tante Patrick Masudi. Ozomona. Ngesenga benaki na télémana noana na lakisa de quoi je suis capable. Ilongoni Moschino azotonga au congolais. Congolais ndimaka facilement te. Pièce maîtresse ne zarani. Na Moschino na. Pièce ni no lobaki o eza pièce maîtresse nanga. Tubit. Wana mutazana nango te. Ana mantomo bwa tubi wana na yebiso ke wana yo kilelo lelo ba wala tanga de na kine lo mwa. Tala maboko milai ba nini première fois na la tango mutasala accident. Oh. Je te dis. Dieu me voit. Alata yango na ke na Max Dormont. Agence mo ezaki wana ba changer là. Na ke na changer là fa na tinde la mer na kin. Parce qu'on a garé mupanzi fo na katisa. Sikoyo nde na betaki manto wana momi moko azali na car atikali gambala siko feza liboso ye atikali gambala ayebi te ke feza wana siko le fe azotala ngaki tout ta car mona sima ajaman likola fo basali coste manto pe kota na nini donc bato amona ngo tozala ngo kaka ngai na américain nani voilà taka ma brutal boy oui Atika mso mwasine mutagala na kone nani Kanye West na Kanye West donc Jérémy Scott inspira ngo déjà ngasko yango wana oyo la pièce donc prototype la pièce c'est ça azana ba réunir na ba pièce belé eza ba nini mais manto wana zebisa yo wana so beton ba toilette mais wana ça la clip même na Norba de Paris na PC Mbote awita ekuto Dakar donc donc non ba imo amona tozala ba saper belé mais je crois ba to bakanga na nga ba photo et belé les cas presque ba tout tozala ki wana voilà Cyril Ekina fumu ya forme merci na bandeko ba kotala biso merci na Len Salambi merci na Rémi voix matopesi Mbote trop Richard Salambi je te dis bonsoir à toi et Patrick Meka topesi Mbote à toi Patrick Meka ta blouson fumu le roi des blousons to sana bino to solola na Cyril Ekina tout parce que nya c'est lobami awa to meka pena to betela Cyril Ekina fumu ya ebele babina tous nos questions fumu na 2000 signifie biso awa ke oyaki poto ba 2000 wana né 99 oyaki poto na so na che 2000 na che presque englobé batutu wana mais na bato okutaka bango bakreaka histoire à forme yo ozalaka te obandaki kobeta me na bekiri ozala te babenda yo kobenda koya nde balobaka kuya nakomba bena na question te na lisolo ya bato ya basapu na Paris Cyril Ekina azala te na solo ya forme ozala te me na kata isolo yo ya komikotisa kaka kuya oya non nazala na nga mais ce problème eza ke na pesa exemple moi toza na équipe de France basaper mosusu baza te baza na bango me baza na ekiri te d'accord lingo ba te ekiri wana moto esukisaki basaper ezalaki nde bato moko basalaki groupe moko boye en plus groupe wana mpe yaki na 2000 te groupe osoko na pesa bon génération na biso yaki groupe Al-Qaïda. Al-Qaïda je crois peut-être 2004 ou 2005 comme ça. Mais na maman ça to so là déjà. Ayi pe groupe ba saper. Parce que dai kita yo msusu nga ni kensa ya proposer nga ya ngabité. On a zaina ba vision msusu. Nani ne sala ki ni kasa proposer oyete mais meka bengi oye. Oh, meka benga ngande na ya peut-être na Al-Qaïda na zalata. Al-Qaïda c'est l'équipe de France. L'équipe de France mutabenga mutazata. Ça que biso tout osala na mutamuti na ba qualité na de gauche à droite to kutani après événement ba guerre ezaki après événement ya
oyo banogolando mituri baorganizaka soirée moko ya bana chango. Vous comprenez? Ezalaka na palais de congrès. Après wana toya to beta fort aya ya bazala te bakao technique après to bulike bon to sala beta fort bakao technique pas ezali ke ezali biso na ba muyakati na ba nikest ayaka pete atindaka kanta yala la kanta yala la blouson yaki nango chinois tola tsango chinois kwena kanta longola boye déjà état bien côté ezalaka ndenge wana non en fait ezaka piège mwana maforme ya nango ka piège eza nango sape ya nango loisir sape eza nango bitumba te eza nango loisir eza nango ka jeu moko après boye boseki neti ka ezalaka babale c'est un loisir ozo comprendre eza po bo divertir ezalaka mes attentes wana bémission banini après bavie babi bon to créer soirée oya olakisa bamakambo kuna ezali ndenge wana après wana ke epesi sikoyo ke biso to tokote baboutique topaye kote na bango mwa badécadence esalamaki ndeti na histoire yango beaucoup vraiment valida oyo mpena trop te abetanga fuma bilele en fait ngai nayaki mpena peti ya papa wemba te même te so tose comprendre eza histoire na yo peti ya papa wemba te mais j'étais parmi bami na nga oyo bazalaka na papa wemba nini ando pekso okutana papa wemba est ce que bando beta bien te est ce que lisolo bilamba oyebaka non nga forme depuis kiniti ngamba forme tout na pas parole ça oyebisa yo nga na bandi forme depuis na kini tokino basefa bani ezala confirmation vous comprenez ezalaki bato basalaki groupe aza bapeti ya papa wemba biso mpe tozala bamasa tozopeza mpe baidéologie ozokoma patuki masudi onga mutu nanga à l'époque ayalaki nikes oya mpe baidéologie epesama ti tabuka na vie aza te ata biso nde tozala mpe tozala mpe baidéologie aya te tozala na biso mpe bobima mpe boza na bino mpe bino bose rebela contre nikes bayaka te eza problème ya incompréhension nikes azwaka na bapeti na ye comprendre place bato bavandaka bazala na baproblème na ngo alkaidanga na yebi te comprendre nga kote na ngai ezalaka ke nikes aya na bulu ke foto dimine fumu mais tu sais comprendre parce que ngai sukasi te en fait aza mwa mai na pesi mbote mais siko nikes aka na défaut moko boye alinga bato mais azaka na défaut moko boye soko oza na plaire ya sepelaka ngo te je te dis ngai siko nga na ye ayebi bien ke tobebana na fête moko boye nga mutu nikes akobimisa nga te akobimisaka nini nga komuna bimisa ye je te dis afula bino yo lobi nga na ya na ye pa la poste tolata bablouson moko bo ngam na ya nango ngam na yebisa elata Philippe Plein na ya na casino tolata yango fo boyebaka histoire ande koya en fait yo ozo comprendre te ya ozala na bapeti ne ma ya kozwaka idéologie consultant mais nga déjà mpo na ye tobanda osolola todisita déjà na Château Rouge po ye azalaki mosu amoni nga akomprendre jo abetaka pièce bende nini azalaka na bamilie te ko baboite banini bendo aye kosalela nga chanson bendo asalela nga chanson na ye à l'époque basala clip mona fali boye ce qu'on abete un père mo boye yoji père mo mpe ezali cher mais tellement bango bazalaki yango te ere wana naobetanga mpe baitalie po yoji mpe na italie ezali azwa yango na italie kuna italie nde banabenga ya mofobi plus mpe bakalifia yo koto kuna italie obandaki en fait somba ya vrai te et en fait bango bayebi kaka neti na italie biloko ezala moins cher kuna rayon ezali eza napesa neti exemple bakitubu eyali neti alaka na poto val d'Europe eza ti atekaka biloko déjà ba 2 ans 3 ans passé nde mpe ezala na italie mais maison mère mpe bamaison mère mpe ezali d'accord neti kaka toza na faubourg saint honorat wa toza na avenue montel en fait nga naokende nga atekaka forme nga natekaka forme na ndoko esomba babiloko oyo ya koteka so nasombi biloko ya koteka na profite mpe nakoti rayon na peye mpe bord na nga yanga mpe naye nango mais soki omoni ere obitaka ya italie baye badiabolize obamwa place bao diabolize te biloko ya italie tobetaka topeyaka
D'accord. Moment appelle un système, par la main épée, ndenge zalaraga, ou des secrets professionnels. Donc, Togo, le bango. Voilà. Vous comprenez l'idéologie? Togo, cause pena moi na mai, ndenge zalaraga, nango paye pas ça na batuna épée, ndenge zalaraga, kato. To solan sobe de biso tout la bango. Ok, ndenge eleka. Et yé bungana ya déjà, ngana fulama na ndenge nanga, parce que yé kutaya faire nga toke par la cause to sali clip na yé. Blouson na yé nango to lati. Je crois au monde ayaka faire yo to yo no ya faire. En fait, ndenge j'ai au moni yé mutaya faire nga. Onga na oza na château rouge, ya zoya. Ozo to kuta to. Aya faire yo pona kudei to ayaki ko solo la coopération. Kasi elo ni de sala ka ba ya ti. O senti ya yo linga bien ti. To disitaki na nous après de sali ki master ti. On comprend les secondes gens commis et commis seconde ngwana. Après oye Al-Qaïda, ben et Al-Qaïda na yakite reka master to zala type ba bebani ba kabwani apenga pe to zala nga pe na présenter ye mwana mai moko boye kanta yala la na pesi mbote mwana njili mengam na sa bimisa ye na Paris ya bana njili ba ye. Esa histoire ngam na ya na bimisa ke a master ba to bandoke ba fête. Na comment présenter bango. Quand à ça c'est avant wana yo yeba na sima avant wana kezala ke ngamtu première fête to bandine première fête na se ya bima po ya no fanda na nini kuna moi so na créé so première fête à bima to ke na anniversaire ya nani déjà dans première fois na nous un nike za wuti bangola et na ke tale na memi kanta fu mo su nanu elinga o kanta ya la mwana na bino njili. Okay. Vous comprenez? Après, tu as fait tard, moi, boye, des alagaka, moi, ba délire forme, bourre. À ça, moi, j'ai na kanta banini. Donc, moi, place, tu vas ça la net, moi, ba retirer d'ailleurs, non? Et les loups, maman, on décide. Cause, il y a séparation de la bidon, équipe de France. Vous voyez, bon? Cause de séparation, il y a Al-Qaïda pour pas créer équipe de France. En fait, c'est ça qui leadership. Mazala pena bango apa wana babilo na onsi mike na ebité mais zala pe affaire ka ya ki leadership côté pour compter mutaza leader ki leadership na sens ka ke mutana besoin mutu azolo baneti ye ngana mukonzi na bino mais mutu muso aboyi na ye ba se rebeller na bango parce que ki mukonzi na mamba forme ezala ndenge faut sembler de forme. Il faut ça la na peut-être pour voir ça faut sembler pas mamba forme. Son équipe de France est en monitile le tozo zala pour tout ça esprit à égalité. Maintenant tout azobunda façon on a écouté ka image oyanga. Maintenant na oyate on a est-ce que c'est compléter na ko so pièce bimia ya lokoza moi bes ke sombela pe muninga. Wana moni ezaka ba secret professionnel. Na ko ko lobango de place batu bazali ba aide ko zangate ba mambo ebele ko zangate yo moko yebi. Vous comprenez ata partout masudi nde to yebani boye. Ceux qui peut-être n'ont pas un problème, ils ont un problème. Surtout, tous les gens bien. Pourquoi pas aider n'ont pas aider? Ça arrive aussi. Na ebele pena to zui mo ba question à toi. To collectionner mo ba bato, na bato musu pe bazongela biso abi fumu akima plus na moskino po moskino ezaka été ka moins cher. Ki bande ko ni mususu nde bando beta ba yoji zaki to zaki likolo. Yo kenano kuna po parce que dépense pena osomba pena pes ko conviction de Ngana yana, merci pour la question. Ngana yana esprit ya bilan depuis 2020. Les seuls sapeurs oyo ayana idée ou ayana ngana sala bilan chaque année. Chaque année na sala bilan. Ezana sapeur ndenga mabete. Yana sapeur morote azana ensemble. Si on a bien ensemble net veste na mbati ya 14 000 euros. Ya Moschino, gentiment, ya ça non. OK. Est-ce que vous comprenez? Na Paris. Ça fait monter zana ensemble à 14 000. Oh, soma na boutique to yebi. Peut-être blom se za ozwa kina kitu to yebi te. Oyo to mona. Monte na lobinga te. On a le bas vérité. Ya Moschino. Ngolo besoin moins cher. Ngana zana ensemble ya araignée. Il y a 10 000 euros. Presque, son autre presque, donc presque 9 000 quelques. 9 000 quelques. Vous comprenez? 9 000 quelques. Na ça,
naza na ba manteau ya ba 7000 et quelques. Naza na blouson ya presque 5000 euros ya nini ya Angelos. Na tu comprendre. Au moins là on a est-ce que problème yaki bayaki na campagne wana pour ba déstabiliser Moskino. Yango moni na montrer bango de quoi je suis capable, je suis là. Batu musu bazaka oyokaogrifo wana ezaka cher mais ba masomba yango te toso au moins bilamba tu biso ba saper tolata to na niveau na biso tosomba niveau na bino ezani niveau yango ezaka 5000 4000 6000 okomona babia basaper à Paris tomonaka akima ya ela bino ngwa kwa ya aussi apo mayala topesi mbote apo mayala le main noir de la SAP je te salue apo mayala na pesi mbote mais monteka po mayala komi na idéologie na nga batongi ya poni ngana ki nango année passée ena ligaki epa confrère no mingi niema na obeke ngai ilambe koma batongi na poni ngam na ye na masola showroom na masola forme ngam na yaki nango monika po mayala tour na pa parole so bakende showroom ezaki ngola tsanini mais oui kasi eza ba grande market ba Moskino so eza ba grande market mona eza guya mutu na mutu na bito soko showroom ngola ksa bilambo ba défilé nango ba exposer o ba défilé ko ko simba te otala bien so kuna ba exposer yo tali bo PCP ba idée bakomaka soko lingaki pe boye sopo lingi o commander pe o pe bakoye so oya na boutique te yo commander ozo comprendre na bete na ba veste mo ya bitoile mutana ote wana ba prototype là na okendo koza chemise les plus chers ya dimanche d'ici là na ozanga na boutique dimanche bimisa ba maboga ya na dimanche prototype basele ngai zomba wana na ponaki yango na show wana zani automne été printemps été na printemps été na printemps été et lobeli wana ozongo pa mutu ngo pa yaki a déclarer ngo lobi même ninga lobaka printemps été eza ayebaki ta bano loba automne été azobunga na ye ngam na bisaki ye alobaka bo mutango nani ngani to sola ka te ngato sola nende ngana yako zango na kendaki sheye obie to sola kana ba za masaranga afa mutaye bisayo ava mutu bo solo lava fo bokozaka so comprendre yo masaranga ite to sola ka te siko na ko zango pano ndeni tali be mission na bité na lobi ya papa ngana kenda ka défilé yango pe linga mwana na défilé baboyi baboke na défilé te excusez nga balobi défilé en fait problème ba doit comprendre te so que défilé na ko défilé ça des choses différentes expliquez biso en fait défilé na so défilé ça ka mannequin te fa défilé d'accord on comprend d'accord défilé acteur à cinéma au défilé influenceur à ko défilé journaliste c'est comme ça au défilé on comprend oui. Ça dépend ya circonstance ya masona yo voilà mannequin eza cop na ye mais dans défilé eza papa m'a défilé na mazanto muta mannequin c'est artiste ni sala ke yo ba douter na yo na défilé oyo ye na biso to mona po la biso ba photo na Jeremy Scott non ngai problème eza ki ngana za influenceur au moins lelo Moskino alors pourcentage ba je suis influenceur ba bisa ki nga tuninga plaisir nini otoko ko sala yo d'accord proposer ki bango eloko wana ke naleka demande de quota tozozela un prompteur na taille lancé ngana au défilé tant que mannequin te ngana ko défilé et tant que influenceur ça qui un message en comment message on de kona biso lobi bakozo te pona taille vitaille na yo c'est normal au moni ngana mona rage muntu soka za complexé muntu afinga pona ngana mona ngeza minduki ba faible so muta faible akoya na mafinga ngasko pona ngana mona ngo normal mutu ana faible beaucoup koloba te po parce que hier c'est proclamé à l'obi à l'équipe automobile na bilamba bino ngana salaki bilan to loba na l'action nanu bino bwana ba pièce na yebsoka to kena to songa mutu ayebisa l'équipe automobile na bilan na pekisaki yela nga joana apekisaki omoni apekisaki ye ezobimisa aventurier yo ozaka na coupe osombaka veste chemise ozochange ka coupe moko
Omoni Patrick Masudi. Patrick Masudi to eza na kaba mo. Biso to akande mo. Ya papa wemba bise mino bolemba na se bozo lemba nalobi omoni mamba forme to zaka prise to eto monisi ba matière ba matos ke na loba tro na suka na ngo bato amona rien yo so mo mutu moko alobi ke aleki poto mo bimamila masali 7 émissions 8 émissions na chemise na veste mo wana ga tambuli no ero leki poto mo bimamila mba so sali 10 émissions faut ba peur mona 10 pièces ya sika kasi na ebongo siko to lo bandeni nde wona ya garder Japon kima ngana bia ngai ngabila mo mona na lata mona nga depuis na lata veste ba o bacha ya ba papier no mona ngopana monsieur le bureaucrate o mona ngopana o comprendre Mantoali Dousso o mona ngopana en fait lelo peto ke ne to zonga forme se évoluer nango forme za Japon o comprendre Nyakosa la ta Japon agine na griffe minga ba Texas ba nakosa muta ba blouson on se comprend forme za lelo liberté eza pona mututu oyate kokosa ka bato patika langage wana ya somba ka veste moko asali nango 10 émissions olega bato ngai o ezo toni ver sona l'action ka otoni ver na ene kana na on comprend mais au cause de langage na yo mais siko ezo concorder te na makambo to le quand même so ka pesa mtu mususu za ke dans ngo ka ba idéologie ozo esabina lobi un sapeur aza no ta esprit un sapeur aza mutu ko la nakala mais sapeur o da mutu esprit mona poto dépôt ya poto ya piéton esprit faut changer to kokana na mutu uti Grèce lelo yo kokanaka do dépôt yaka poto za no do yo caro faut que nega Afrique faut respecter ba normes toutes faut respecter ba normes tout papa mon so yaki tant depuis biso génération biso to leto comment ba véhiculer na poto ba les ali inzo ngolo camion ngolo vieux beaucoup la loba kenta ngolo kara ngolo ba makamutu faut respecter permis français na ngona ba ça permis on se comprend l'esprit yango ezalaka oyo fando le esprit me yo wana libula betel ju malobi bino bo perda ça perd ko landa musicien te landa musicien bino bo ke bino nyoso tanami pa Koffi Olomide déjà Koffi Olomide au moins le wana ngam organiser mamba sap na musique qui n'a de père donc musicien a sengio service il faut rendre service à part wana c'est toi congolais on se comprend toi congolais il faut yeba ke wana pas avier d'accord parce que lo on va se laisser faire peut-être na muto même ça petit na yo bois âge moko mais muto wa Koffi Olomide déjà c'est un grand frère pour wana qui musique toi congolais le Koffi Olomide na pe exemple ça bina rendre service momo ça on a pour na grand frère de un tant que Bantou attends non grand frère c'est mon grand ça c'est bien na sala ngote ko boyebo na ya ko komichao qui s'appelle ou bien qui esprit pas mon colonne ngwana la manque de respect sur ko le so bongota so comprendre hôtel ngo après ba massa na biso pe mususu le ba ko ba l'idée hôtel na façon nini oyo yo na yebo salela ngana pe sur exemple Patrick Masudi omoni Didier Lacoste fumo Motaba chérie. Il faudra la concert c'est samedi donc Batutu destination théâtre de gymnase de Maribel donc Batutu bokende bo soutenir Didier Lacoste Motaba chérie na banze mwasika ede na deux batu bolobo ba mise ba ete déjà bazali Lacoste azawana azo yemba na niveau mususu ezaki kamuna donc samedi oyo Batutu ya poto so bolinga bomona Cyril Ekina betaka lisolo forme nanu to mona ye tozela samedi pareil ko bouger mon Cyril Ekina tozoka en fait moni Didier Lacoste ya komaneji ya zampangi comme famille parce que to bandaki na ba délicace mais ngape na kindaki amona ke Didier Lacoste pena okoma contribuer pena makamuna ngai za famille
Ce qu'on soit éparé, c'est une rendre service. Non, ça, là, Obligé. Obligé. C'est réciproque. Tout le monde. Mais nous sommes en train de des relations donc il faut l'esprit, faut la boy. Ça manque ya koyeba makambo. Tout le monde. Abi la idéologie ba nord ba saper rebelle vous perdre. Bozo yaka bo comme si potongo le rôle la Turquie, Angola alors que azo valider bato à partir à 20. Il y a 20 ans na poto. Existence non 20 ans na poto. So yo beta calcul. Ceux qui 20 ans au kokisi ngo ou pas. Beta calcul pas sozali. Moni to solo la. To les gars to solo la ba ma. Alelo ndenge ozotalela est-ce que musique wana ezongi na place na? Ino pe bokobo accompagner ka ba musicien ndenge ozo signifie. Normalement oui mais siko eloko o ngana mona eza moi passé ba pesa on peut liberté bazwaka ba visa facilement. OK. Et ça la télé na ba quoi si azoza besoin ya penana orchestre ne vraiment. Oui mo ka o penaye mo mesana na bango ba beta pena ndenge ezalelaka. Mo ke salami bongo te aiso créer na ndenga poto. Excuse au beta na e mais a comme ça ba tout ndenge pena bazaka na orchestre ne na attaquer. Mo na sens wana donc tout le monde que musique ezongi mais tout le monde a kaka moi quelques bateaux ezo sala bongo. Asala ngo pona tout le monde et vous allez bien makasi. Et lelo na place ya musique to loba fumu azaka na côté ya wenge wana to fumu azaka côté ya vie na eko felo midi la coste bien azaka ngaba musique to beti na poto na coach. Pona ebiso ke ngana soutenir nga donc culture mboka. D'accord. Na kota musique waze kwa na kota kiti. Naza pire pecha ko. OK. Comprendre. You arena ya fallait pour na kota kiti. Vous comprenez? Donc ngana soutenir ka culture mboka. Ngai ezate ko ezate ona nazana ba préféré na nga pona zamutu. Pona zamutu. Mais je soutiens tout le monde. Hein. Cyril Kina, remarque nous d'abord au Kosala par rapport à la musique Nabiso. Les concert raisonné. Est-ce que ba vieux ana bazongi na place na bango to calcul ezaka ya 2 personnes, 3 personnes ou babé ou bazaka na top à musique quoi. Pour l'instant, j'ai nous ndengwana po bango de ba sali ba preuve minene. Mais ndenge jezo kende bango to bazo ba place na. Musique eza so identifié bona 2 3 personnes te bango to et lele komi et bango ko to bango 2 personnes et au sala bango manque. Ça bango po batu tellement mais ça na bango et comment il va donner besoin de découvrir ce batu mususu. On a peut-être comme bango et ça bango so ba manque ya moi manque moi batu ya fidélité na bango. Voilà et ça parce que batu ala besoin pe kuna to côté moi trop que pe pas nini. En fait ça na ngoni ngona do kongola za pona mututu. Ndenga na mona ka les mêmes batango to kutana na ba concert tout hein. Age ba mi pesa munonga na mututel mais ba concert nka bilunga ngona to nda kutana. Voilà, merci de retour. Équipe de France, Talara, équipe de France, Yango Bissoura Bato. Il fait malenga, pas rigolo. Il fait malenga. Nabo Sanité, Patrick Mega, Ombre Jaune, Trésor Nano, le King of. Floye Passon, Balmen 3, Meka. Meka, Balmeka, Siye, yo, Ebiga. Balmeki Toko. Trésor Nano, le King, China le King. Le King, Yoji, Yamba Moutouye. Afinga, Yoji, Bakenda, Bazonga, Yazanika. Vous comprenez? Donc, Yoji, Kitoko, Trésor Nano, Kuna Kangana, Toutaki Peto Betaki, soirée Mogezaki Wana, na Villeneuve-Saint-Georges. Si, week-end passé. Donc, j'en suis Queen na Madame Nae. Donc, Sarah Dia. Pour citer à l'âme du port de Paris, elle va inviter l'équipe de France. D'accord. Moi, je dois caché. Nous avons sous dans l'action affichée, nous avons bien ce week-end, on week-end, on prend la soirée, mon bourré, et ça en juin. Moi, biso, tu liras à moi, tu vois. Moi, ma forme, oyo, partout que m'a soudi. Nana yana idéologie que forme peut faire les sangs. Vous comprenez? D'accord. Ça, c'est nini. So lelo na yeka na pièce après 5 ans yo yebsanga ke pièce yo yakala on comprend pona monaki na landaki yo la oyambaki chinois on comprend donc en fait biso pe yango te chinois ya biso ya palais na mona ola oyambaki chinois de Kin chinois de Paris monter ma Natacha
sikoyo problème eza nini esalaka aller-retour bon eza mpe c'est pas donné à tout le monde moni osombezaka mpona motu to mais lelo bato obinga mpona nini nayebaki nasomba bilamba bien po bato bapréféré mpe bilamba nanga yango balobi ke fumu mpe bilamba na ye ya kala emonanaka te eza nango bango babokolaka bilamba oyo nyonso kotuna ye tous les sapeurs bango babokolaka nango biso tous les sapeurs oyo omonaka na awa ya Paris sapeur to ateka elamba mais sikoyo balingaka oloba te tous les sapeurs tout na longoli nyonso oyo balataka te eza nyonso te kasi eza mpe na babilo mosusu olati après mutu mpe mutu no moko bopa obengo mpe yaya bo wana mpe ati masudi pale etekamaka kar etekamaka bijou etekamaka so oza na forme no adanse pourquoi pas eza lisumu eza coopération te bokopa ngo esilaka ke donc yo niaka yaka kufaki ya omona bilamba ne 500 blousons omonaki yango ve beaucoup la kufi omoni bilamba ne kinkesera kufi omoni bilamba ne jika nini akufa omona bilamba na ye ndire ba Brazzaville kote na bango babomba ba pièce na bango tomona yango pa nord ba pièce nazoyebisa yo toza na bilamba mais nayebi soka ke tous les sapeurs atekaka fort otekela yango banani nde bolobela biso 9 nga na soka ke tous les sapeurs atekaka forme donc oleki to banotekela yango banani wana ekomi secret professionnel tous les sapeurs atekaka forme sono notangelo mutu tel oya omona bapreuve ane nayebi omoni estce bor balata bomonaka yango susu bor balata bomonaka yango susu biso nde toyaka nango na tele ke nga tekaka performe eza business nanga apart kobeta oyo eza monde ya sap mode peut changer molata kilelo yango kasi oyo eza 2025 printemps ete kilelo yango ete yango bozaka na elateli ya Japon biso tokoma biso tobeta kilelo donc omona ngai nabetaka kilelo eza style ya baitalien oyo nabeti oyo bastyle ya baitalien ozo comprendre chapeau ka nde nake na Japon yoji yamba moto ozo comprendre donc c'est comme ça moni sap na oyebisa o sap ya lokola sap eza lokola bible moni siko pasteur na pasteur ana verset na ye ateyaka mpe na ndenge na ye letika bino boya bajournaliste ya kopo wana me journaliste na journaliste aza na manière na ye amemela émission sap mpe eza bongo donc okompare nga na saper mosusu te po tokokokana te saper mosusu mpa koko se compare na nga te po tokokokana te mutu na mutu aza na donc mutu na mutu ana branche na ye na département na ye ndenge azokumbela sireleki na tokomona biso presque na suka émission na biso tokotangela biso 5 saper ya makasi en dehors équipe de France napesi Zaba Menga papa français mbote mpe nanga Mira le Corbeau napesi mbote mambo masi ya Galaxy mambo napesi mbote donc napesi mbote pavie nanga bienvenue mo grosso Apocalypse bienvenue kamba napesi bambote alele nkoye napesi mbote de rolutu napesi mbote donc Mike Asiama napesi mbote donc Japanaka Suku na Bruxelles Patrick de Panama Michokoto Fion de Fion pesi bambote loso toke na Londres naomona le Prince Munzale Patrick Amisi Brice Mpangi Simon Mbongo Chiboa Pula c'est belé tangelanga pena 5 sapeurs na France d'abord en équipe de France tous les grands équipe de France kasi bon en fait batanga mutu boza bien oyo otanga mutu boza bien te faut pas yo za ndeko na ngai na Belgique kasi na Belgique pe na tangelo da ba dépend na Patrick de Panama Japanaka Suku asakuna na tangelo nani Tigana Zureta nazoluke po fo expliquer biso tangelio nani susu base bele lino sene scénario base bele na Suisse na Suisse mutranga Suisse batranga Suisse kuna Suisse
Simo Gomes Bamba dans la Suisse kuna Kim Prince. Bon, il a 8 ans trop, à Zomo, on a sauté, ça fait 4 ans. Au moins, on a sous. Depuis, il y en a. Ah, c'est son Louis Vuitton. Parce que depuis, il y a beaucoup de livres, il y a 4 ans, il est déjà. Ah. Va se mettre en cas. Ah. Anda pour Maya la Zélara, et si tu l'as, il y a un sous. Le bon, l'excès goût, donc. Avant Maya, mais pourquoi beaucoup de doutes? Non. Parce que, il y a doute à moi, regarde. Vous avez une réponse. À où mérite. Saison, ça peut être les gars, saison. Yes, Alexandre, la saison après, il y a rassemblé les journalistes, l'homme n'a donc, Bamatala, Naïwa. Abetabino, na montre cher, voiture à cher, pas la cher. Ala za ngote. Ah. Ngama parler ngamna ya obi. Yebi ayo akini. Kasi yango créer un conflit na ba ya. Ngana yebi ayo. Kasi yango créer un conflit. Yango créer un conflit. Oba de ngana na génération na miso ngamna ya ke ado beta na otonga. Oh ndakute lelo ba pesa nga raison. Après yepe aya bon banda ya pe na idéologie on ti lelo tona to mona pe ndako ngote to zela na miso ka rapport. To zela pété. Obiso déjà. Yo mona na to mona ote yanga rigine ya kutu lelo kuna bosana e ba locataire ba sawana do ba futa na ba chweke donc j'ai 5 locataires là-bas c'est bon vous comprendre donc maman ku biso bosana là to lakisa balanda na bango nini donc c'est ça tout le monde o eza Paris Patrick Masudi o eza Paris na kolongola nano ata na bienvenue ngo sur la biso pena to bona bienvenue ngo donc ndena zawa tabana sakite tuni pe tuni na pena Moschino eza ne o eza printemps été bakota na Google babeta site Moschino bilambo tout na lati eza printemps été 2021 mais tout le monde bienvenue sur la biso pena hôtel manayo tele manayo pena to pena printemps été rentabilité 3000 balles presque 3 chaba c'est 3 chaba ah comme c'est makambo passe faut baya nango pe na ba prix mais c'est 3000 oyo dena guerre on a ça dit on a ça un an on l'a tanné presque 10 000 balles Mathieu Yadin je suis le seul sapeur à la pantalon le seul sapeur à la pantalon oh bon voilà ta va dente je suis le seul sapeur na zo so depuis baya poto on va la pantalon d'été presque 3 millions pantalon Chaba. Tu vas dans ma poche, mais on peut ça qu'il est là. Il est là. Mais na den nango siko. Yebe Moschino ga. Moschino, yé. Tabana sakite. Yo tu na ba buto ba komi. Oh, tabana sakite. C'est bon? Ah, 3000 presque. Ça il met 6000 non? 6000 ouais. C'est 6000. 3000 6000. Avant, tu as mon monnaie, presque 1000 euros. Cravate gak. Donc, cravate c'est plus long. Prototype, parce que les gars, on a Moschino. Parce que les gars, on a 1000 balles. 795 euros. Presque 800 balles. La vidéo est là, chaque fois, Kamba zani. Kamba Moschino, 1100 euros. Ceinture. 1100 euros. Et ça, les comme Bon, singa o latina kingo. Oyo, et ça, t-shirt, sac. T-shirt, sac. Et quand même, donc, ah, on va passer au gros carte bleue au channel de les communes. On va faciliter aux tâches. On va faciliter aux tâches. Presque 1000 euros. 940, presque 1000 euros. On a t-shirt. T-shirt. Et dans le mois de je te dis que les bandits, dans le mois d'avril, là, on a. Dans le sac, dans le mois d'avril, là, début avril.
Oh, ayaki nango na fin boye yango. Ça les combien Patrick Massoudi? Il y en a bah 900 et quelques. 10 000. 7 000. Toi de Tcho 8 000. 9 chab. Moi ça de Tcho Mukaba 9 000. 9 000. Toi de Tcho basket à Moussuni Moski une nouvelle collection. Ou bien nouvelle collection. Nouvelle collection. Il y a Moussuni. Nouvelle collection présaille. Ils ont presque 500. Non, 10K. Oui, montre que le sens comme Moski non moins cher en fait, bah, nous sommes à Talara. Nous sommes à Bokende. À Kessomba Love Moski. Site. Kanisa que ils ont Moski no Kouti. Différence c'est ça. Différence c'est ali. Love est à 3e ligne. On a pas ce que tu expliquer bango. Voilà. Love est à 3e ligne à Moski. Moski no Kouti. Il y a comprendre. Okay. En plus, il y a des pièces. Okay. Il y a des pièces. Dans le magasin, tous les lots, au moins dans la boutique, en fait, les Italiens, ils ont une façon de faire la boutique. Par contre, il y a des pièces tout raté et ça la kilo. Il faut pas rater caca. Oui. Donc, comme ça, il faut défiler. Il faut pas rater caca. Il faut pas faciliter. Le logo, il y a pour un sous-suivant, il y a 500 balles, 495. Mais ça n'a pas tout ce plaisir. Cyril Kina, n'a pas tout bêti calcul du Chaba. Donc tout ça, quand vous dépensez comme ça. Abo sanate na ndula la coste sous bilamba na on évalué sous ba 10 000. Du Chaba. Et ya so na évalué ba 10 000. Donc na lobby na printemps été haut. Na lobby bien. Oyo a sombi avant mois de mai. Avant mois de mai na zolo. Juin au juin ba promotion bandi. On comprend juin ba promotion bandi systématique bandi. Avant mois de mai. On sait bien qu'ils ont une chemise dimanche à boutique. Donc, on a qu'on a un bilan. Au moins, on a un bilan. On a sombi dans le printemps été 2021. Dans tout ça, Cyril Kina, 10K, Osueya, 10K, vous gagnez quoi? Nini Bosalara, tant que les Congolais au Bazara Kin, Nini Oyo Bomimela Bangope, d'ailleurs à Bilan. Je suis le seul sapeur à Kenanakin. C'est la conférence de presse. 10 journalistes à la télé, à Kin, 10 journalistes à Internet. Et ça, na YouTube. Franck Stemay, Bango tout bazala, na baleke chou, banan tout bazala. Explica que le lot au biso le nde to la tabopo na préparé qui déjà. La base déjà est ça. En plus, carnet d'adresse est là pour Cuba. Donc, il est aux hommes. D'accord. La base est le carnet d'adresse pour et Kemba. Zomo. A folat bien beau. So, si c'est autant à Bachikina. Bandi ba boulot. Préparer ma base. Au lobby, et ça l'est facile. D'accord. So, préparer ma base. Zomo. Au Monica Tiril Kina. Patrick Massoudi Bilambo, na on commence à ventiler. Même si on a planté bon on le balobaga bon on gagne mbongo kei mbongo pe na woso mato terrain moi nini moko bo tout justement ba congolais ba zelo peut-être deuxième palais bima flat école de formation même ça va ba troisième ba quatrième deuxième pe zala on comprend oui OK on se comprend ce que donc il ngolo ça qu'il faut ba base eza mais on a une place à vendre na sombati Mabili na nga sa tongela mer bon 4 chambres so que on a bon architecte basanga mutatonga architecte basanga ya basanga so que la loi moi pouvoir moi OK so ça c'est bien quartier na biso mona ndako moi bien na senti ga ba website so bon donc la base fait aller so ba base ali au monde qui folata c'est bon Cyril Kina to comme presque na l'action hôtel au pe bilan moniteur to bossa na saka to to za biloko to hiver o déjà les gars qui oyo les qui na hiver OK na ideo le kilo blouson na ka na blouson po le senga ke pour muyaka na moi biloko déjà bilan faut salama yaka na moi o du bilan sina sala ki yango pa confrère no MS na PCP mbote oyo ba blouson oyo tout sombaki na
hiver. Oh, tout. Tout. C'est là. Oh, combien? Oyo, moins de 3 000 euros. Mais ticket est en approche. Tabana Sagita. Tabana Sagita. Oh, 3 Chaba. Moins de 3 Chaba. Honnête. Ouais. Parce que Mosquino va avoir moins cher, on les a à côté. Pour moi. Vous comprenez que? Donc, moins de 3 Chaba. Au sous. 3 000 euros. Ah. Oui. Obeta ba code mam nango tout do bila ba ni nango tout ba facture pe na nango Milano pe na. Donc yé. Donc ba 3000. Si Chaba. Si Chaba. O ba blouson ba pona ina ba tisi. Oh ya hiver. Oh ya hiver. OK. OK. Ndando dimbela na sima yo. Sala démonstration mo voilà. Oyo ker. Motema. Peut dans 2150 euros. 2150. Donc voilà 8150. 2150 euros. Oh, so baxi motema 3 plus D, salut au maire. Oui, Chaba 50. Ça va 8000 pour bailler mon année. Ça 50 on la 150. Oh sous. Au coup au coach, ya siga sous. Ouais, c'est la moyenne de biloko mato inangwa. Voilà, presque. Vous comprenez? Presque 2000 balles. C'est 2 tonnes. 2 tonnes. Au chemise à cœur, ya Moschino sous. On chemise à cœur. Ya kuyi. Presque 2000 euros sous. Ah, oh nyonso esomami kaka na hiver. Oh tout esomami na yena batisi te. On a sommé na batisi. Ya 10 Chaba lisusu na hiver. Na sala plus de 25 000. OK. Siko yebisanga bilamba o na muta sombi vese mo azo baleki mutu aleki poto mo bima na bilamba. Ana ondima Tabana Sagite. Bakomela biso na bakomela. Tabana Sagite to na Paris to raté ko to zaraté na place moko boy. Soko sombaki ndengwana ngana ondima nanga ko c'est bon. On comprendre. Mais ça te que o sombi vese mo ngana leki po non. Ça n'importe quoi. Peut-être yo obeta na décalage. Oyebisa biso akimi 4 ans. Peut-être yo pozo beta ba prétend été ozo swango te ozo. Mais ba boro tout oyo. Tiens décalage tiens nga depuis na bima depuis na yana Moschino tilelo donc oyo Jonathan toujours na matango to makamu tout tilelo Moschino babundisi yango a Patrick Masudi babundisi yango na ndenge ya mukete tina monisaki de quoi je suis capable Matisito to mata ça la ronde ni to mona ba congolais ko ba la tango ba lingo non nga ça nga plaisir parce que ça griffe oyo griffe ko sala kaka. OK. Tout n'a pas on a pas jeune baladang. On va na ba fleur d'âge. D'accord. Moni. Empreinte sinon na communauté ngwana. Empreinte otiki na communauté ngwana parce que dans la griffe on sous mona ge et comme on a tamoro boye et là ta ma pena sous vraiment te. Na pe ce exemple. Génération oye lelo oyo. Est-ce que balata ba yoji? Pas trop, hein? Pas trop. Comment bah t-shirt, bah Y-3. Ozo komana sango na lingi na lobati. Ya moninga ce que ça la nga plaisir na génération oyo ezoya après na mona pe balata na ba Moschino. Les gens qui relèvent na magamango tout. Po senga muntu fo ba somba ngo. Peut-être so era on va griffe Mindele Moschino est bandit depuis 1983. Alors bah Vilé papa n'est pas bêta au trop hein dans Moschino. A gagné à son bateau. Et pe wana ndeko na ngato pese ka mote Vilé pas mal. Tu pesa ka mote. Omoni mamba polémique wana Patrick Masudi sto sota beta po. Il est pas mal na zampangi na pese mbote. Ngana Moschino tilelo depuis na bimisa ngoti lelo je suis toujours au top. OK, il va défiler. Laissez-le mutakenda défiler au boutique etinda ngai. Nga nazana ba pourcentage tout na donc nga na Moschino nazana VIP. OK. VIP lingo la kisaki. Au moins ni cravate. Alors c'est là où mutu te. Soz en VIP. C'est des trucs pour défiler. Prototype bah pour na défiler. So ba c'est le donc ceux qui osana likamo nga inda showroom. Somo nga no ke showroom. Le bleu moi ndingwana mambo yo naza susu na yango mona biloko tout o ndeo za so na light na ko sala émission be na sala émission o comprendre on les a vs on a la tagi na être na raconte na mon père est-ce que au moins on émission la collection c'est printemps et tête il y a 3000
eza na masudi babeta bakota 3000 so na soki na muntu akosomba ko 6 mois demain azate oso na zoloba ndenge wana parce que eza déjà na ndako eza te kosomba te eza déjà bilambo na somba na ngango déjà eza na comprendre yo yebi ba cravate eza lelo na somba na ngango c'est qui na to comme na suka émission na biso merci na yo to moni déjà ba pièce donc hiver ezalaki saturé donc ba blouson enyo kwami batisi ete o siko 4 blousons oyo na chemise 4 blousons oyo o pe chemise blouson kitoko ya ke ya motema on comprend simba motema toleka donc voilà quoi félicitations là yo mais tout le baraka surtout to kende na ba norme oyo ça peut be chemise akui bana honte voilà on a vérifié ça peut incomplet bele ba o tsaka ba makele ça ba incomplet ba pancha dembo bana honte ça comprend donc fais garde ça peut à couper yo ça peut à couper ya kaneti yo banda ofinga batu oya boye ça peut à couper. Voilà, merci d'avoir bienvenue. Merci na bandeko batali biso. Totalanga dans simbi déjà blouson ya ande na simbi na maboko bwena na wishaba. Ah, na 8000 balles peneza na ngwa. Bienvenue ngo to jongo ka boye. To bongisi ta maplateau. Yo monika ga ndenge ega wana meza mbongo pena mutebimi mbongo bimi wana bele chozomona. O zomona bilambo to monela te ko o eza donc mbongo bimi bele. C'est qui n'attend comme la souga mission. Bambote no pa banani. Bambote nazo pesa presque na pesi presque batutu mbote na pesi vena nga dego monama 1 million d'immeubles na pesi mbote masamba kinwani son excellence vena nga Didi kinwani sombe minena ba diamant pesi bambote belé donc Buta Brown ngemewa. Donc, Adelar Menga, au sanité, euro million. Donc, Jansi si force à Italie déjà, force à Italie. Donc, en tout cas, va tenir lui sur rigueur, tu sais. Ngambonde pièce. Skino yeyo. À toi, Bossanate, rendez-vous à Moko le 12 avec Didier Lacoste et My Foudre, na théâtre Gymnase Maribel à Paris. Les 12 au kaka samedi oyo tokutana wana boyoka Didier Lacoste ndenga ko se déchaîner na mouvement na ye doto salana bisotu sa père banama et tout ba belle fille donc ba bon tonton. Merci beaucoup na bandeko batali biso dans un vraiment plaisir il y a partager la vidéo vraiment vidéo et surtout merci na Junior Botas, merci na Alain Salambi l'esprit ou l'espiritas, merci na bainyoso balingaka Patrick Massidi si l'émission Le Goût du Beau, Sa Microbe TV et Nakata Sa Microbe TV, vraiment beau s'abonner massivement na Sa Microbe TV émission oyo eza émission ya bandeko tout yo muto sala nyonso sa père musicien, artiste, peintre bango nyonso boya to bengi bineza plateau na bino boya to lobela bino pe et osala une chose de bien bata théâtre surtout boya to partager un petit moment na bino to passer l'information na bino na ba oyo so ba kutani na vidéo OK cette émission ezala na bino bozala toujours branché scotché na banda ko na bino qui la paix de Christ ezala na bino bye bye au revoir.